Votre émission préférée sur cleboa.com, cleboa.com. Donc, par rapport à année, hein, tobandi dit janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, hein, ebele, ebele, tokomi na décembre, vraiment. Il faut kokumisa Nzambe et puis Dieu merci na bato nyonso basoutenaki biso pendant année mobimba ya 2018, bazalaki na biso, batika ya biso te. Merci na bino nyonso, surtout na baconseil, na ba moral en fait, nde bobanda koloba, botika ya biso te. Malgré bobanda kocommenter na bino bacommentaire mosusu, bobanda kokanisa neti epesa biso kanda te, banda kolakisa biso ndenge nini ya continuer na mosala. Merci à De la Nation, Tonton Banda, merci à Pichu Mangaya, Boss Lady. En tout cas, pour aujourd'hui, vraiment, tout ça, la émission par téléphone, on va aller parler avec celle qu'on appelle Karine Mokonzi, la baronne, depuis Kenda. Non, tozwa temps ya kosola nete, tomona bavideo, tomona balive asalaka vraiment ena par rapport ya bilan ya 2018. Tosola nanu, aexpliquer biso na ndenge asalelaka makambo na ye. Amoni na baannée nyonso depuis abanda, année nini atravaille dur, année nini amoni ke no mambo nyonso azali nango mposa ekokisami. Merci à Marcus Ngangeli, le tueur des images, eloba nango robo Yorobo. Et donc, merci à toi, Marquis. Sans oublier celui qu'on appelle Docteur Sylvain depuis Italie, Sylvain Kabasele. Papa na, kombo ekimi. Kombo moi ekimi, mais kombo quand même, il y a Yomoko Etka Sylvain Kabasele. Pardon, je te fais des gros bisous là où vous êtes. En tout cas, là, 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 je vais appeler Karine Mokonzi, la baronne, tout ça, l'émission par téléphone. To solo, là, non, to beta no ma solo. Bilan elekaki ndenge nini, makambo nyonso elekaki ndenge nini? Bonne fête, ah, bonne fête mama. 2018 etikali, etikali na 2018. Mais Hervé. Merci, pareillement. Merci, merci. Cléboa mobimba e Cléboa de la Nation. Tobosani petit garçon Slim. Aza fidèle na poste na ye. Baréalisateur nyonso, ba ex collègue ya Cléboa oyo basalaka na baivete Kalombo, bafredi ya Kimbe. Akende api Fredi? Nzambe, na Kisansa kuna bato bazolimwa. Aza kaka na Kisansa. Ah, ok, donc D'accord, Karine Mokonzi. Bafélicitation na yo mpe. Merci. Tokomi na suka ne bafélicitation, boulot kitoko. Tolandi yo surtout na matanga papa na biso ya BCBG wana. Anda mpia biso na image fraîche, donc voilà. Merci beaucoup, Karine Mokonzi. Boni yo nanu kuna, makambo ezoleka ndenge nini? Makambo eleka bien par la grâce de Dieu, malili kaka. Mais à part ça, vraiment ça va. Poto nde makambo, Nzambe, baya poto te barater, loba Pamela Shekola. Tolisa fa ya poto, so oye poto te, ah. Tokoya kaka. Mwa bato bayebisango na kini o poto eloko te, mwa bato bayebisango poto eloko te, bakosako e poto sante, poto poso, poto. Bato mosusu balobake non, biso toluka tozonga Kine, bino bozoya poto nde nini? Yebisa biso na yo moto. Te, bato ke baoluka bazonga Kini, baodistraire bino, po ti yo olinga azonga Kini, aa na mokanda, aa na carte ya hôpital, donc so abeli sikoyo, ata aza na 100 $ te, baoyambe, baotraite ye. Aa na compte na banque, aa na bana na ye oyo mundele afutaka chaque fin du mois, mundele ayebi bango. Yo sikoyo nyonso wana oza nango te, so obeli sikoyo, ava docteur asimbo, aosenga na bapia na 100 $, ti bakendaka kodefa epa changer, ti bakima mbango okati motema. Donc ere yo alinga azonga Kini, eza problème te, mais etuna ye: est ce que nga nde yo ozozonga, nga na toa nde moko, yo ozonga na bana ne mundele ofuta, batanga ya classe ofele, classe ya mundele, na fin du mois bana baya na salaire. Ye moko aa na mokanda, même soki abeli aa na assurance wana, mutuka na esali accident, soki aza na assurance, mondele apesi yo mutuka sika. Donc nde mo te ere oya na Kini, osala un mois, so awumeli 2 mois, azongi mbangu, so ayoki ka mutu mpasi, asombi biya mati. Mais yo sikoyo ovanda na ye na Kini, so oyoki mutu mpasi, leta to mpe yo Novalgine, mutu etika mpasi te, tokende na hôpital, o docteur abi trop tard, tokomo cotiser esu ya cercueil, ya drap, ya libulu, famille komo oswana. Vraiment. Te. D'accord, Karine Mokonzi, toyebi ke nao depuis okenda mbala na biso ya liboso, toyambo na Cleboa, toza mposa oyeba nanu ose retrouve na Poto ndeni, parce que eza bato mosusu balobaki Karine Mokonzi akota boye, akenda makolo, makolo evimbaki ye. Yebisa biso nanu ose retrouve na Paris ndeni. En fait, nga kutu koya na nga, avantage na nga eza bamna nasalaka, babombaka te. Monde entier bayebi ke Karine lelo alie ngai ngai, Karine lelo alie saucisse, Karine lelo boye. Comme nde kaka na misala na nga na bavoyage, mais na voyageaka na Afrique. En fait, ezalaki mbala liboso Nzambe apermetaki nasala voyage na Europe. Na voyageaki, nayaki na Russie. Nakendaki Russie mpo nakende na nga kaka tour normal comme d'hab. Nakomi na Russie, nasali un mois. Après Russie, ezalaki lokola nalobango lokola surprise, lokola cadeau ya anniversaire au patron na nga Héritier Wata asalaki ngai. Donc noloba mpe merci na ye, vraiment na reconnaissante. Donc voilà, asalaki ngai bisinga bika ete yo anniversaire na yo le 6 novembre, il faut lala na Schengen. Namonaki on dirait ndoto. En fait, nga na Russie lelo le 6, anniversaire na nga, mais ezoyebisanga ke lelo, kaka lelo, nga il faut nalala na Schengen. Omoi nde emonaki yo. Ah, na bandela nano démarche ya visa to na banda démarche ya namonaki yango on dirait, en fait, oyo bato na mokili tolobaka na miso na biso bato ke elo, namonaki yango en fait eza impossible, po eza neti la mama Jolicia nde naosola no boye, nayebi biso Jolicia lelo ka nde tosola no boye nde oza na eza neti eya neti nde naoswa no Jolicia. Siko naloba noke Jolicia ka nde toswa no boye lelo, ndenge oza na naotindela obiye ka lelo. C'est impossible. Allo, Jolicia? Oui, nazoyoka. Allo, ozokanga bien? Oui, nga naoyoko bien, naoyoko bien. Nobi donc eza lokola kaka nde tosolo esi ya boye lelo le 40, le 28, le 29, lelo le 29 nde naoswa na yo boye, Jolicia. Sikoyo nazoyebi soki nde tosola boye, Jolicia, natindeli yo code ya billet. Kota WhatsApp, omona lien ya billet na yo. Kaka lelo namono, kaka lelo na Paris, na Schengen. Omona ngaki bango na bandi liboma, mpo kaka lelo nakanga bisaka, kaka lelo nabongisa, kaka lelo nakende aéroport, comprendre? Namonaki yango bongo, nzoka nde asalaki nga surprise, parce que ayebaki so ayebisaki nga avant, ayebisaki nga ke yo obombelaka bafani no likambo te. So bayebisa ngo déjà avant ke ozoya Poto, engei déjà bandoloba. Nga nayaki déjà na programme na ngai ya okende Abidjan, nasombi na billet na nga, parce que faki nazonga Kini, mais naobi te, nakita Abidjan lokwa Papusha obeta na Abidjan. Après Abidjan, nakiti Kini. Kokóma na komi, parce que même ntina okende solo wana, Ivete Kalombo, so otuni Ivete Kalombo makambo oyebi so wana kutu Ivete aa na hôpital oyo baotosa opération. Toswa nde nayebisi naokita Abidjan, après naye Kini boye, bapienga kuna adresse hôpital, nayebisi bacourage na oyo otala, tosolonga na WhatsApp. Ere balobi nanga bongo, esalango nde vertige, nabanda kokanga bisaka, nasimba boye, nasimba boye. Bayebisi nga vol na eza na 17 heures wana. Sikoyo toza ba 12 heures. Yeba siko place nga naovanda na aéroport na Russie, place nazalaki, il faut ezonga ata ba 2 heures 30 na nzela kuna. Mpe awa na Poto tobenga yango ich kuna, il faut kozaka ze. Donc kobenga déjà taxi, oyokani nango déjà prix bwebwe na badistance. Mais banzo raisonner mpo nazalaka zwi wana dondi deya azondi Paris, natikali nga moko, donc banda na gauche, donc mais pas push. Nakota na WhatsApp, nakoti mpenza lien ya billet nanga, nazelanga business de Moscou ti Allemagne. Lokola tosalaki escale na nzela, tolongwa Moscou 17 heures, nakoma Allemagne na 20 heures. De heure nga mona kiti kaka na kati ya avion, donc ti bookota Schengen, ozoyeba mpe te. Donc naka na kati ya avion, naoloba kutu ata mosusu tokoma okota Schengen, ta mosusu avion ekoki oningana mpo tomona mwa différence normal. Ka nde eza kolongwa Kinshasa oke Lubumbashi, avion ekiti, nakiti na kati ya Allemagne, naleki na nga mpe nasisi makambo nanga kaka le même le 6 wana. Mpe heure nakomi na 20 heures, appel mpe donc moto ya liboso kuna soleil eyaki leketu mami photo, parce que moto ayaki otikanga na aéroport oyo asalenga deya makambo, banda kosola deya na Papouche edi Schengen, tokanga nde photo na aéroport. Nzoka ye asati yango na Facebook yanga na mati avion, photo epanzani. Kokita kaka na kiti boye, wifi ezosala, nazwi appel ya Leketu. Leketu moto azoyebisanga: "Allo mami, oh mami, yo zapi bakomi ke oza deya na kati ya France, mais yo olobaki na nga ke ozwaki billet no, ozobisa ngo ozokende Abidjan, oza wapi?" Sikoyo ma nayaki na eloko bombi te, seleke tuna miniti oyo baa na Allemagne, nani yango alobi makambo ya France o te, baposte partout. Tala, atindelinga foto wana, na comprendre que ah, eza Edi Schengen, moto ayaki accompagne nga, aselenga makambo. Ah, ok, d'accord. Okomona komi mpe kaka na Allemagne le 6 wana, tellement ezalaki butu ba 20 heures, na bandi nango sola nango na téléphone après le 7 nango. Non, na babutu wana baye ozwa nga na ba la madre ya bana, aza tontine na biso moko, twaka na ye na Allemagne kuna. Voye tosola depuis kini, alingaka nga tellement mingi. Donc bato bakomai, bafani bakomai nde kowelela nga na Allemagne. Donc nazalaki na ye le 6, le 7, aller le 7 baye ozwa nga, nakomi Paris. Mais heure nakomi Paris le 7, vu que nakomi mpe retard, ali nayaki okutana na Papouche le 8 na ntongo, parce que anda okende Abidjan, omoni. Ye mpe ayaki libanda, badémarche nga mpe mboka mopaya, ndenge toyaki wana efaki na. Donc naleka boezonga boye, toza na baviele Zagazu, baRégine Ilunga, babelol, tomati tokiti na yo, omona Papouche. Papouche na accompagne Papouche, Papouche aki Abidjan, alinga mpe na betibeti batour na nga na Paris, parce que nayaki na telefone esuki, efaki nasomba telefone, efaki nasaba. Ali na ye mpe nakuti mpe bakeli Katende, bastomi Akafulek, en vrai général bavite Saimo. Donc famille ya latine na famille biologique nanga oyo bayaki otala nga epa grande sœur nanga, tovandi, tofete na ndenge na bandi osala mpe baémission. Donc voilà, voyage na ngai eleka na ye bongo. Nanga mona yeba ete ezalaki lokola surprise, ezalaki cadeau nanga anniversaire. Banda na ye nasali un mois na ndambo, nakokokisa 2 mois, nakokisa 2 mois awa na France le 8, le 8 janvier. D'accord, merci beaucoup Karine Mokonzi pour la réponse na yo. Mais tolingi totuna no, toyeba no bilan na yo Karine Mokonzi, depuis obanda kosala na internet, tokomi na suka ya 2018. Année nini oyo omona vraiment que otravaille dur na makambo oyo banda koluka ese réaliser et réaliser? En fait, na ba année nyonso nakoki obenga baannée yango, nakoki oloba eza lokola 3 ans na ndambo, parce que même na 2014 nabandaki yango na ebandeli ya année te, omoni. Nabandaki na ebandeli ya année te, mais nakonta yango ka une année, mais ezalaki yango ebandeli ya année te. Donc naloba na 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, baannée wana nyonso na travaille makasi, parce que na baannée wana nyonso nde fruit nango, réponse nango nde eza Karine na lelo, omoni. Parce que eza na motu mosusu lelo amoni nga, oyebisanga: "Karine, nga nayebaka oyo na 2015 e, Karine, nga nayebi oyo na video ya 2018 ete ngai 2017." Donc mpona koloba ke mélange ya wana nyonso, ya baannée nyonso nasali ya 3 ans na ndambo na nde esali Karine Mokonzi ya lelo. E so vraiment oyo nakoki oloba ke eloko oyo namoni na réussir nango na internet eza ya komona ke lelo nani Jolicia nga na ye internet, nakuta bato base respectaka, omoni, kose respecte. Bon, nakuta bajournaliste lokwa badoyiwe na internet, omoni, adoyiwe na asala base te, asalaka bétise te, asalaka mpe ya mosala tout droit. Nakuta bato lokwa badoyiwe na internet. Na TV nakuti baHenriette Kajinga, badoyila Matinga, bajournaliste ya français ya mayele ebele. Babi oh, nga ko français, français te, mayele mpe mayele te, nabi te. Nga mpe mosala oyo nalingi yango, na okata yango te, na okende yango bongo. Ale nakotisa bozoba, ezalaki difficile, omoni. Ezalaki difficile mpona ndozwa bakomba, omoni. Moto mosusu aye: "Non, ça ce sont de bêtises, cette fille elle est mal répétée", omoni. Nazwa bakomba bongo, mais nazalaki na assurance, na telema ngwi. Elelo bato wana nyonso, na bafille na bagarçon, basalelanga batribunal, baanalyse, lelo base retrouva sans bayeba, base retrouva na école ya Karine Mokonzi, base retrouva geni na école. Nga na ye, mpo nga natanga nanga, natengela mosala oyo te. Nga nayaki nanga kaka na système je nanga de la nation. Kutu aye banango okosa, yebi na Bernadette Masengo, bayebi nga nayeyaki na système ya makambo ya ko chrétien, bamusicien. Nga nalala teke natali oyo journaliste oyo achrétien, nga na répondre, na répondre no bajournaliste te. Ata ofingi nga na miso na nga, yo moto koyeba nga natiaki mondelo. Nga naza journaliste, me nga rando na bami vraiment école ekoti, mpo ezalaki posa nanga. Mpo nga nakuta bayejo kaka bengele bato ya BCBG na ye, nakuti bamarius Munga, bato ya maison mère. Mais so edu ya joka na Marius, bakuta ye na boite, basololaka. Oh, nga nabi te, makambo eki ocontinue boye te. Nga na ya mpenza na système ya musicien, oza ennemi na nga, na kochrétien, tokeno na grande oti na suka. Lelo bajournaliste nyonso bazalaki oyo te, nga na yambaka nanga bamusicien nyonso, nga na position te, sans bayeba base retrouvaki te. Biso bapeti ya nani oyo? Donc mpona baécole ya chez Mokonzi lelo eréussir nde fierté na nga na bajournaliste oyo basala ba 10 ans na TV, base respectaka, base retrouva, bakota barando na bamusicien. Donc c'est Karine Mokonzi nde esengo na nga, malgré ezwi nga 3 ans et demi, mais quand même naokota 2019 na esengo ya omona. Soki nakoti YouTube, nazomona baVincent, nazomona bana basi nyonso, nazomona ba oyo esu komoni yaka na Nzambe, kombo ya bajournaliste akini ekimi. Omoni biso wana poto malili, bakombo ekimaka. En tout cas, Karine Mokonzi. Nalobeli Jolicia, oyebi eloko ekomosekisanga na bafani, bakoma komelanga na WhatsApp: "Mami, batindeli video." Tano ndenge akomoloba lokwa, omoni nga na tension, naloba na obeta monoko, ata soki na olia. Bajournaliste bakomi bongo na bi, mais non, félicité bango parce que bayoki soni te, balandaka eloko ya malamu, bacomprendre ke yango nde succès, yango makambo. Ata bokondima Jolisia, bato batalaka biso baza baaveugle te, bayebi. Lelo na poto bato nyonso bazoyebisanga: "Ah, Karine, école na yo, soki totali motu boye, sedi Karine Mokonzi, oyo alingaki aéchappe, mais erattrape." Donc ça me fait plaisir et puis merci na bango. Grâce na bango nde ezolakisa oyo papa Chéral baka puissance, grâce na bango, mpo soki bango bazalaka te, engai ezala te. Lokola mpe baclasse na bango batanga na baina na baifasike, basilisi yango valeur. Lelo journaliste nyonso akoma manque famille, au moins nde ezala soki famille babengi Jolisia: "Mami, ozosala o te." Mama, biso na internet ekendaka bongo. Ngam na ye na mambo wana kende internet, il faut ekende boye na rando. Internet il faut ekendaka na baclash, il faut ekendaka na baclic clac. Ngam na ya nango na imposant na ebandeli eyaki facile, mais lelo, Dieu merci, mambo nyonso eke kitoko. Donc voilà. D'accord, Karine Mokonzi, nazo continuer toujours koyoka baréponse na yo ndenge ozopesa, mais betela biso na lisolo oyo toyokaki, babi ke non, Karine akoka kobima te, azala toujours na ndako na poto, bazolukisa epa banzoi do akangama place moko. Babi soki oza mwasi atembe, bima na balabala. Banzoi, oh, mais nga Karine Mokonzi naotosa une semaine na Allemagne, naaki na Liège, naaki na Bruxelles, nasali na bavideo na ndosa badirect. Sikoyo bavieux banda oyo ozwanga na ndako, ekitisi nga na Liège wana. Eza oyo balobaka ke omoni soki bato deja soni ekangi yo na makolo, basoni ya moto akwei na velo. Mwasi ya moto akwei na velo azalaka kwei, azoka mpasi, naoseka mpo bato bakanisa ya ye ete, mais azoka mpasi ya ngulutami wana ya basoni ya moto akwei na velo. Bazochange nde maloba, baloba Karine Mokonzi akota Schengen te, tosignale na frontière boye boye. Karine Mokonzi akoti Schengen, langage échangé. Karine Mokonzi sans papier, aa na papier te. Oh, yo loba na okota te, nakoti komi sous papier te. Bon, sans papier nakendaki Allemagne, nga sans papier. Mpo okende Allemagne, il faut leka na deux frontières wana nano. Bato baka na poto bayebi. Donc il faut leka frontière ya France mpo Ça, c'est Congo Kinshasa réseau. Oh, désolé, sikoyo oyoki nga? Nayoki. Na biso balobi ke nani, Karine abimaka te. Nautaki Allemagne, napumbwaki avion, yaki ozwanga na ndosala bavideo, na ndosala badirect. Et puis soki naosala direct na eza na YouTube, na chaîne YouTube na chez Mokonzi. Soki baclique, baokota, baomona mpe na ndoloba mpe naosala direct ke awa naza na nini, na Bruxelles, awa naza na Liège. Bato mpe bayebi na bakolo ndako wana, mpo eza bafamille oyebana. Nayaki na famille ebele, nayaki na Allemagne, nasali une semaine sans papier. Bazangi nde mabolo ya soni ya moto akwei na velo. Karine akota Schengen te, Karine Mokonzi akoti Schengen, Karine Mokonzi akoti Schengen wana mokanda te, sans papier, sans papier na voyageaka, nazoleka bafrontière elongo ebongo ekomi o esoni, azovanda epai ya na ye. Oh non, ovanda epai ya nake, ekomi soni. Omonaka so bato bazangi mamboloba, ekomi seke Dondi aza na ndako te, yango wana ovanda epai ya Dondi, mpo posala bango eza nini, nafilmeli bango ndako ya Dondi. Or que nga mpe na Kini na ndosa mambo ezoyelanga na motu, parce que na Kini nazalaki kuna na bagrande sœur nanga mingi ya basi baka na poto. Ere na ye na poto, bayebisingaki te: "Karine, yo vie privée nomemango na internet, zela soki ozwi ndako na ndako ya Dondi, soki oke eza oke, ovandisi ye na journée, ozongi, okofilme kuna te, photo te, video te." Parce que nanu abali yo te. Wana bondo osala mambo na bino, bozalaki bino na bino, bokutani na nzela, bosala mambo ya nzela. Mais vu que biso mikolo toyebi relation na bino, aussi longtemps Dondi abali yo te, okino ovanda epana te, mpo wana ekomi lowa yaka tovanda. Donc okoki kosala bayaka tovanda te. Biso famille toza mpona respect na biso. Dondi faut ya kotalo awa. Soki oza na besoin Dondi, oki omoni ye, bovandi toute la journée, même kozonga awa. Et puis ndako wana, parce que bato nyonso bayebi ke Dondi ana mwana moko bobi. Ndako wana, peut-être Dondi avandaki na mama mwane, peut-être akotisa mpe bacopines na ye avant azala na yo. Donc eza ndako te oyo yo okende olali na mbeto wana, okangi photo to filme, non. Donc il faut nyonso ebandelama zéro. Et puis kutu décision kutu euti na famille na bango, babi kutu kaka te, faut kaka ndako ya sika. Siko bato baa na besoin bayeba makambo wana nyonso. Ok, nga mpe naoyokela mpe famille na nga. Famille na nga babi oko makambo na yo wana obimaka na internet, mema. Mais relation oyo biso famille tokoti yango, toza na besoin tokona internet te. Bato bayebi deyaki bango mwasi na mobali, point barre. Langage echange, ekomi lisusu o te Dondi aka na mosala te. Oh, sikoyo moto aka na mosala te, bachômeurs nyonso baka na basi te. To nga nayebi te ya na place moko bakomaki mpo ozala na mwasi, il faut ozala moto osalaka. Soki aza na mosala te, yo ozala na mobali no asalaka, vanda na ye, mobali na bonne chance. Nga Karine Mokonzi nalingi chômeur mpo nga moko naza chômeuse. Nayebi te, naa mpe ndeko no mpe te, naa yano te, leki no te. Nazoyeba te ozokelanga souci ya nini. Elongo ebongo ekomi Karine Mokonzi abotaka te. Oyo yo moto wana bana no na ndako, vanda na bana no wana, bango so 10. Nga soki nabotaka te, na mwana o te mpo okilanga motema mpasi wana. Maa Charlotte te, oya Miriam te, oya Ngi Mokonzi te, oatanya Mokonzi te, oya ndeko na nga te. Siko tellement bakutana na nga, naza bien blindé, bakanisaka soki balobi bongo baodéstabiliser nga, nasilika, nazwa zemi mpo nalakisa bango. Moni bato baloba bongo na idée ke soki abotaka, alakisa biso, azwa zemi mpo lobi yango obota, baseka e aboti mwana, yaka tovanda, babala ye te, basenka ye. Bakanisaka bakokotisanga na piège wana, nzoka ndenge maîtresse. Nasendaka te na makambo mokili eloba. C'est bon, Karine, tozo continuer kaka parce que ape bakomosanga signe, mais to continuer na moke. Betela biso na lisolo par rapport ya nani, interview mo émission moko tolandaki, bandeko na biso ya internet basalaki analyse, balobi ke non, yo oza na succès koleka Héritier Watanabe. Ole osala promotion ya nani, ya album ya Reine de Saba, ozosala kaka bamakambo. Non, yo côté. Oui. Nabi yebisa biso no par rapport à ndenge bandeko na biso. Nayoki yo bien, ouais, nayoki siko. Ndenge oh là, attends, kata kata. Eza alo, naoyoka o connexion te edekone. Nabi wana nakoki koyebisa o baappels. Désolé mama, baappels nde ezokota yango esango na kaka. Babenga yango balesondi, babenga yango balezondi. Bato oyo bazalaka wana bazanga misala, manque affaire, bafamille na bango moko ebonga te, bango mo makambo esimba te, baya pembeni ya Héritier Wata. Héritier Wata apesa bango valeur te, arespecta bango te, yango bakoma mitema mabe, bakoma bilobela na bisalela. Bato ya mokili, mosala na bango yango wana. Sele Oscram ayaka poto, aka na mokanda te, bafinga ye sans papier, alalaka na salon. Azwi mokanda, ekomi o mokanda bato ya maboma. Bino boloba ye sans papier, azwi mokanda, ekomi so ya bato ya maboma. Bon, l'essentiel mokanda azwi, yo mpo ozalaka nango, eyaka mokanda lelo akomotambola mondo te, bakanga minoko. Bato ya mokili, mosala na bango yango wana. Nga journaliste, Héritier Wata ko journaliste te, Héritier Wata musicien. Nga koleka ye na succès, nga nayemba te na vie, nabimisa nano album te. Moto ayembaka, nga nake koleka ye succès, nga sans album, sans acapella, nakota studio te. Omoi te ke mpo moto aloba bongo, il faut ezala moto akokanisa te, eza manque d'affaire. Nga soki succès, compare nga nde na journaliste, luka nde mpe journaliste otieke te, journaliste aleki Karine yeyo. Yo sikoyo ozwi Karine, ozocomparer ye na musicien, eza na sens te. Bozosala, bozocomparer eloko eza incomparable. Okocomparer te, eya loko ozolobaka ocomparer mwasi na mobali, ke mwasi na mobali, mwa mobali oyo aleki fio na makasi. Est ce que eza na sens? Bango nyonso baa bato, mais baza ndenge moko to comparer te. Mobali olekaka mpo aza mobali. Donc mambo Héritier Wata wana eza bato bazalaka jaloux, bato oyo baproche Héritier Wata, babenga ye: "Héritier, bengana Karine. Héritier, Karine aolukela baproblème. Héritier, Héritier." Baloba. trop, mais bamoni ke Héritier yango olasuka ata na Karine na Kini, ndenge atambolaka na ye partout. Bango moko alo, bango moko batala, bamona ke depuis babanda koloba bongo, depuis na Kini na kaka na Wata na Papouche. Papouche na Kini akende Angola, aza nanga na lipeka, akende Kisangani, aza nanga, akende Nairobi, aza nanga, akende boyeboye. Sikoyo bayebaki kaka Karine osuka na Wata kuna na Afrique. Omoi te Wata asalingaki epota, atikaki, asundoli ye na Kini, ye aye na epoto. Soki azongi, azongeli Karine. Mais lelo erso bamoniki kaka Héritier yango tolobaka mikolo nyonso, tozokotisa makambo mabe na motu mpona Karine. Ole basuka kuna, balala, basutuka mponga. Voyage na ngai eyaki lokwa ndoto, eyaki mpe lokwa olali na butu, osutuki mbamona ntango bayebi soki Karine aa na poto. Bato bamona yango lokwa donc kidiba, bato bamona yango bongo. Donc sikoyo basutuki mbamo Karine na France, bamoni ke eloko osala eso eza te. So babi toloba eso Héritier bengaka Karine, bayebi ke Héritier oyokela bango te, mpo ayokaka te. Mpo to bandolo babengani mpo amemi poto te, mais trop tard, asi amemi ye. Sikoyo tolukele kaka problème ke Héritier, Karine aleki oyo na succès. O Karine journaliste, ngai nanga fia babase, nakota na batombo bavie Kester, bakanganga mambo basere Marie Karine Mokonzi, nabeta bapapa Chaka Kongo bambata, c'est Karine Mokonzi, Nga mutu naswana koko aza Davido, mutu okwa kiti ya velo, tokende na ye baparquet kosamba, akangisanga trois fois. Ya liboso nayebi mambo osamba te, kutu nasamba na avocat. Deuxième fois rk bafungoli nga, nakoma obligé ava nasamba, efo ye azala akatana. Karine Mokonzi moto alonga tantine Karine Mokonzi. Sikoyo olingini Muchopi kutu alala, kutu akanga monoko ya komata na lobi, abeti ne karapo, ayebi kaka eso ameki kaka, ayebi kote tosuko comprendre. Donc wana eza bato bazanga makambo kosala, bazanga misala, mpo makambo baolobela na sens te. Nga baoleki Héritier Wata na succès, seke fona bimisa album. Bozwi album na nga, bozwi yango na retirada, bocompare. Sikoyo apres bolobi ke te album ya Karine eleki Héritier. Bomoni te ateki banzembo ebele, bomoni te ndenge ayembi eleki BM, eleki mabanga ya Blandine Omar. Ah, nga nayemba te. Donc mpona oloba eza bajaloux, baoluka nde babebisa motema Héritier. Mais bapapa, bamama, bosala yango trop tard, na deya na poto. Donc boluka makambo oloba esika ata bobandi oloba, bokolemba. Héritier Wata oya Paris, bomona nga na ye kala mingi te, naozwa dok na nga retour, baomona nga na Kinshasa kaka nalati mowata, mosala, makambo nyonso kitoko. Nasali mpe deya chaîne YouTube na nga, baémission ebandokota, biro na nga eza na chez Mokonzi na Bo Marcel, baza na baokimia. D'accord, Karine, ya eza mutu moko bakomeli biso message na poto, abaye topose question. L'autre fois nauta osala émission na ye Anik, alobaki par rapport à makambo ya famille, ndenge bafinga ye, baparent ezalaki bien te. Mais eza na mosusu alobaki natuna yo, soki famille ekomi na niveau ya kofingisa bongo, c'est parce que yo mpo ofingaka baparent bato. Nga na nafinga kutu, omoni kutu ata parent te, ata nzinzi ya motu, nga na nafinga te. Nga Karine non, nafinga parent motu te. Nga abomba te, nga asala mampe na ozwa telefone na nga na omifilme, bayelanga image to balakisa yo jolisa ke e Karine wanga na etala. Nga nafinga te, nalobaka vérité. Omoni biso na Congo, mabe na biso, vérité ekoma so ye moto aza mokolo no na age, lobeli vérité, komi omanke respect, ofingi. Nga afinga te. Eya neti so nabi koko motu forme motuni elokwa kiti ya velo lokwa ya Davido, est ce que nafingi? Nafingi te. Davido aza motu te, aza motu ma aza nde motu bulu lokwa kiti ya velo. Oh, eya mpe neti mpo oke olalola moki mpo bi ola barone makolo eza x makasi, ofingi te, olobi na nga. Nga nde sikoyo biso bakongole lokwa tolinga te balobela biso badefo na biso, mbamona ba jolisi amanke nga, nga naza mokolo na ye te. Soki olobi na nga la baronne, otya coko, tika coko ebeto batampo, ofingi nga? Non, mpo na biso nga finga te, nalobaka kaka vérité, nalobaka kaka réalité. Naza na motu nafinga te. Preuve ane ke ere bakotisaki famille na nga, bomona ye kote te, osukaki, omoni ke mikolo nyonso bazalaki ya genou, mikolo nyonso bazalaki ya genou, mpo kote nakendaki eza kote bato basatandaki te. Bato nyonso bayebi ke Karine akokoloba mokoma mpona ata osuka te. Bato basutu komonaki hémorragie te, nde totaki kocalmer hémorragie mpo eyindaki bato. Omoni mpe ya moto onga mama pasteur boyeboye aleki, asali nga baémission, omona osala esusu. Soki kaka bino aningisa esu Zaire, nabwaka kaka moko tia, omona lobi bayambi ye. Donc mpona banga mona koma omanipuler bango, nakoma otala bango. Soki naoki mposaka le 31, mpo lelo nde eza boye, mpo tokoma biso le 31 tika nanka jour moko so mibale. Donc nakona nalamuki na bibo avant le 31, va tokota no 2019, ozwa no elu moko au moins ndenge otya fond de teint, mbango baoyamba ye na ye mwasi na mobali nde baoyamba bango. So epe kaka nde na boye na biso oyo mwasi wana, tantine Fani, ye mpe naningisa ye, omona ndenge oleka na baémission. Nga moko nayebi nde na manipulaka bango, mponga mikolo mpe yoyebika biso barendez-vous, trop de rendez-vous, mboka mondele, mwa concentration barendez-vous. Yango wana omoni ka mikolo batikali mwa kidi, babongo batikali mwa malili. Sikoyo elo moko na natuna eza boye: apparemment soki mutu mosusu achrétien, yo olo s'adresser na ye, os'adresser na ye te, otala plus place ye asalaka. Siko epa na yo mpe, olie mpe barépondre yo, bakoma oattaquer Héritier Watanabe, pourquoi? Oh, kasi nga mpo orépondre ngai, il faut nanu nasala likambo mpo répondre nga. Sikoyo neti nga na bajournaliste, okotaki na nga ata journaliste moko to mibale, natieli mibale lokomata bisi oyo bakoko répondre nga. Mpo répondre moto, il faut question ezala ti question asalaki boye nde torépondre. Nga déjà bato barépondaka nga te. Nga bato basemanifestaka epa na nga ezalaka nde jalousie. Ngai bajeune fille lokwa nga na bana mibali baenviaka bazalanga. Omoni mpe ya mwa mobali ya mobali baolobaka e Nzambe fa kosanga mwa mwasi naza Karine, mpo ani Karine akozala na gloire ya boye. Mwa mwasi mpenza, bino nyonso baa basi na fin du mois boréglaka, mais ye mpe aza mwa mwasi, mais azoraisonner ke Nzambe efalaki nga nde osala nga Karine. Ozwi niveau, mais ye ya makolo tout droit, nga na makolo x. Mais ntango mosusu ye pembe, obotama, ngai atya cuku. Ntango mosusu ye aza chocolat, mais ngai natimbela coko. Comprendre? Mozomona moto abongo azoluisenga Nzambe ifalaki. Donc mpona obake ye moko nde Nzambe asala, aomisepelana te, baza mpe kitoko. Ntango mosusu aza mpe na taille ya bien, ntango mosusu asimba mpe mwa 100 euro na ye. Donc mpona kolobaki nga naza na motu to akolalala moto aloba arépondre nga, aza te, aza te. Donc mpona koloba nga sikoyo nde nasalaka baacte selon yo nde okobanda nga. Nga abandaka motu te. Nga na world te, nga oti bakosaka oyo arépondre, arépondaka bato te, arépondaka ono répondre nde no niveau na nga te. Yaka nde totieka nde Mama Olive aza première dame, bongo Jolisi alali alamuki aclashe sur Mama Olive, tomona mpe Mama Olive ya répondre te. Mais soki mama président, mama Antoinette Sassou, soki achrétien mama Olive ozongisa mpo otalaka yo mpe première dame, nga mpe première dame. Donc olekelanga te, biso so toa nde moko. Yo ke nango, yo ke nango, omoni mpe yinzi mpe bajournal mpe bakomi mpo baniveau moko boyo. Omona teke te mosusu beriti bazalaka leki mpe na nzela. Omoni mpe motu moko boye, nga amonaka papa chéri oleka, mama mpe papa chéri oleka, fan moko mpenza bialongba, oza mpe eloko te. Papa chéri na bamaître na mpe bakoloba babeta oh, mais baotalaki e moto aomela ne primis ne na bar ane na nzala wana, baproblème ne ebele, jibe na jip, bagarde ebele bongo ane jibe motu siko abongo avanda se bango, alobi na jibe elongwa, oza eloko te. Est ce que jibe okalikili moto abongo? Mais koyebisanga te siko ata nde papa ayembaka na bomoi, aloba na jibe elongwa, eloko te. Jibe obosanaka mokolo na age okende wana ndenge anduli papa yemba mpo azwa classe, azwa mpe ya ye orappeler epe comprendre. Preuve anike tomona un papa yemba ndo obebana na nini, babanda ochrétiane na koko. Omona teke papa yemba touche ti grand frère koko, sala pompage tondima mama koko azonga na basali ya Nzambe te, mpo amoni ke nga na touchaki moke likolo makasi, akita basali ya Nzambe te. Donc mpona kolobaki etalaka baniveau rambe ekendaka bongo, omoni. Donc nga nde siko naza boye ndenge nazalaka grande sœur ya Jolicia. Soki nga na problème na toto presque âge moko, okipe Jolicia wadia na se na nga, mpo Jolicia aleki epa na nga. Donc niveau na nga te, okipe tanya mokonzi, niveau na nga te. Wana komi moto ya niveau no nde natikela bango Nyamakor, le king de Makala, bakoma bato ba Nyamakor, niveau na bango. Ngai ya niveau na ngai etanke Karine Mokonzi, ya niveau nango ye okutango nga. Siko naa na motu moko to alobaki o Karine osala nga boye, wana répondaki yo nafingi famille na bino, aza te. Mpo na motu nasala likambo te, nasala likambo na bato ya niveau na nga. Na bajournaliste nalobi bia kobanda na mami lela ti nayebi te mwana suka aza nani nde ka bajournaliste baobima butu moi ntina oyo obima na 2019 ye na journaliste moko te lelo otombola mosapi. Karine obandaki nga, Karine yo moto approcha nga, Karine olukaki nga, Karine osimbaki, ozongisaki te. Tout c'est du Karine Mokonzi. Baotambola toujours na matambe mpo ezosala bien. Ata ofingi, ata otongi na titre émission, baotya kaka afingi Karine Mokonzi, abimisi basecret Karine Mokonzi, asukisi Karine Mokonzi. Donc aussi longtemps baotyaka Karine Mokonzi, nde makambo, point barre. D'accord, merci Karine Mokonzi. Tokomoke na suka émission na biso. Esa biso na olongwe Congo, elenge ya Congo, osali ya yo moko. Te, nalongwe te, nalongwe jamais. Tracy Melenga Glodi Diasuka, c'est la famille. Nasali site te, nasali chaîne YouTube oyo ekota biloko na nga. Mais soki occasion ya émission emonani, nga na osala toujours émission. Bato, soki eza na bato kutu bayede nga nasala chaîne YouTube, na comprendre te. Te, la baronne fina boye, sala boye, ekende boye. Omoni biso toya bato tolongwaka te, faut tobeta porte te. Nasala na Congo mikili, nabeta porte te. Lelo na boss na nga, ex boss na nga Yves Kabemba, tosola très bien na club wana. Nasala te, mais na badela nation toyaka bien. Sikoyo pourquoi baTracy Mbelenga okuna sai na bango, nabebana na bango, towela nini? Donc natikali olongwa te, à part que eza poto. Omoni, yebi kaka na ndenge nga naza nauti okóma même pas 2 mois, il faut na kolandela na doki obenzi. Après sikoyo tovandisi makambo tu, mais entre temps chaîne YouTube eza wana. Mo actualité nde papa continue ayaki otala mama na nga, ayaki otala nga mama Charlotte. Boyo oyoka te, babake mama na nga abelaka liboma, oyoka te mama baKarine akakoka telemaka te, mama baKarine wewewewewewe. Mais sikoyo omona te ke mama aye, mpo mona ke même na bayaki nyonso batelemeli ye nga, otya foto mama te na page. Mama alongwa ye Belgique, aye mama ye avandi na biso na France, asali une semaine, ake. Donc un coup mama kaka ake samedi, nga dimanche na wana profite bamo nake Allemagne. Donc mpona koloba ke nakoki jamais kosala motu makasi na manke bandeko na nga, nalobaka te lokwa mokili elobaka mama na nga aka liboma, nakanga foto, natya te nando asala badirect. Eske ovoi mama ezokota, omwana otuna mama makambo mama mpe ayebi te, naosa direct, naofilme te, mais baoyoka voi mama. Bafani na nga nyonso baka na page na nga, bayebi voi mama biso. Bango mo bakamwa, bacommentaire nyonso baloba e mokili mabe. Karine okanga monoko, ça fait 3 ans na ndambo bazoloba mama ya bino abelaka liboma, bazoloba mama ya bino koka obomba. Oyo azoloba nani? Kaka pasteur Coutinho ayaki otala mama biso, mpo mama na nga aza mondimi na ye, amwana molimo. Pasteur Coutinho, biso toyebi niveau nini ase déplace. Ere aokeke mama na Belgique, pasteur aye. Ere aokeke mama aza na Paris, pardon. Et puis bon, loko oza na France, nga mpe naa na France, naya parce que Belgique yaka mosika. Mama nanga asala une semaine, pasteur Coutinho ando ya presque chaque jour koya otala mama. Donc na profitaki, nasali ne mo émission, natie na chaîne YouTube. Donc mpona baso nazwi baoccasion ya bongo, naosala baémission neti occasion bongo ekuti nga na ndako, naosala. Mais neti yoki oyamba musicien to yoki osala boye, oyebi kaka naolandela nanu. Donc après na créé plateau, mpo ama nyonso elekana toujours na mokanda. Après na créé plateau, naosala sikoyo spot officiel. Bato nyonso bayebi programme, bayebi rendez-vous, bayebi adresse, bayebi ke tokutana wana, plateau wana. Limakambo ebandi kala mingi kute, dans quelques mois awa. Donc voilà. D'accord, tokomi na suka émission na biso. Basalutation, bameilleur vœu na yo. Ouais, meilleur vœu na nga surtout na Papouche Toto ya Tembe Wata. Donc yo oza déjà na Braza, ofêter bonne année kuna na Braza, na la team mobimba au grand complet, équipe nationale mobimba. Donc bango nyonso nakosa mpe te, Jael Chou, Leketu Motema, René Abiri Nyamakor, Janvier Mangoke, Peggy Titan, Junior Diazo. Donc nabosani mpe te Sincho Adol plus que star, Afi Laura, hein, mama Madesu, Pamela Shekola, Juvenal Kibala, bapro Tracy Melenga, pro Diana Boker, bon applaudi. Donc bato nyonso, bameilleur vœu. Nabosani mpe te Ivete Kalumbo, bonne guérison, meilleur vœu na ye, jamais d'échec na yo. Judiciaire vie nanga de la nation, bato tout ya Clé Boa, donc de Ker Garçon Slim, boulot kitoko, toomona baimage. E nabosani mpe lisusu te Bernadette Masengo Moya, Blondine Omari, Junior Kabanango, Okosha Motema, Chimene Dior, Jonathan Bolingi, famille Emene, ya famille Kester mobimba ya Poto mpe ya Kini, bameilleur vœu na bango nyonso, famille Mokonzi mobimba Kinshasa, donc Afrique na Europe mobimba, bameilleur vœu, mpo boleki ebele na kotanga bakombo te. Famille Mokonzi mobimba, donc presse mobimba, na bango balinganga, na bango balinganga te, lokwaka boto osala bobika bozaka na ekole ya Mokonzi, bameilleur vœu na bino nyonso. Donc nabi presse mobimba ya télé, ya internet, presse écrite o presse soki nini, donc bameilleur vœu na bino nyonso. Et surtout nakobofa ntina belle famille nanga mobimba, famille Mbongo, donc prodige Mbongo, ade bambongo wana, badeko Tonti Angèle, le king de Paris, meilleur. Meilleure vie na Donjo Angèle, mon chéri. Dans 2019, Nzambe akokisa mposa motema na biso, baprojet na biso. Mama na bango, mama Thérèse, nabosani mpe te grande journée Laetitia Maleba, motema ya Wanted. Donc nabosani mpe lisusu te Ferigola, Merve Jube Mpiana, Merve Monstre d'amour, Merve. Nabosani mpe suti na madame Christole Mwabilu, la dame du Kier, Kyodo, réalisateur KD international. Donc wana yango nalobi mambo réalisateur, nakanisi mama mon caméraman privé Nicolas Mokonzi Osombia, Merve Bibi Kapingala Pelissimo, Merve na ye. Donc vraiment baza mokonzi ya Zaire Jazz Kavulu, Merve Leketu Motema Jazz Kavulu, Merve na ye. Donc nabosani mpe te Ange Noir, Ange Noir mpe na latime, tomona baimage, mosala kitoko. Adams Luzolo, Adams asila succès, oyebi ke tobosana ye na Poto. Adams Luzolo, Merve na site na ye, kombo nango Kongo na Kongo. Voilà, Adams Luzolo, Kongo na Kongo, Merve na ye. Donc bato nyonso, Jolicia, Merve mpe na papa Thierry. Merci. Donc voilà, ya Miriam Mokonzi. Bamerve na ya Miriam. Non, yebisi bamerve na ye Miriam Mokonzi, Jolisia, nayebisa yoko okoki kozala no na nde mosusu oye mpenza osentir opeyaki so ndeni. Me nga mpenza na biso naza à l'aise na Poto, ondre nde naka moi nde naka na Kini ya Patricia Janvier, sala boye na Poto na bongo, nalambaka te, nalala kolamuki ere olingi, nayebi mambo ya courant na mai te. Donc grande femme anga abongisaka nga, amaki yanga, atalaka nga, azopopola nga, azofina nga bagraisse, aoma yango nzeye bebe mwana botami lelo. Donc un grand merci mpe nayeki Mokonzi na santé kado na mwasi ne Bibiche Makabe. Donc ya Miriam, merci beaucoup. Motema tonton Iron, mobali ne tonton Iron, e na bana nyonso, meilleure vie dans 2019 oyo. Nzambe asunga, Kinshasa 2019, j'arrive. Nayaki na Allemagne déjà, car nanga totya na kombo atanya Mokonzi déjà, makolo ekita Kini, mpo bato balobaki mingi la baron na voiture te. Soki la baron na okita Kini na voiture asache 0 kilomètre oyo ezala te. Non, journaliste mo atambola nango te, mpo batambolaka na baoccasion d'Europe, bazwa 0 kilomètre esangana na mokanda ya française. D'accord, merci. Nano esili te wana, koparakage nano esili te. Merci Jolicia. Bye, oh, bisous, bye. Bye, oh, bye. D'accord, merci beaucoup. Là, c'était Karine Mokonzi, la baronne. Tout le monde qui non, des fois comme non, tozwaki te tozwaki non te, tozwa ye non na téléphone, tosolani par rapport à bilan, par rapport à makambo ebele elekaki. Donc boyoki baréponse na ye par rapport. Mais je vous demande pardon de rester toujours branché sur cleboa.com. Merci à toi Marcus Ngangeli, mon caméraman, par rapport à Noir Slimango, nayeba te tanto toki. Bisous, bye.